Viva! Viva! Bonjour, bonjour. Bonjour. Nazomona mali les belé les lots. C'est ça la vibration de la caté. Tobandi information. Na kosenga ke bato nyonso toyoka na malamu. Alobaka ke même na chic pour retenir cours ya professeur na yo il faut landaye na boke binyoso IDPS viva Viva! awa toyaka kosala basologa te awa tozoye la politique politique epe bayekolaka yango malgré tout obotami na yango parce que soki obotami na don wana efo tia yango na exercice nde bato bako comprendre yango ke do wana penza eza ya ye eza boye te. C'est ça la politique oyo tozoya kosala awa esika nyonso kombata ya IDPS atelemaka balobelaka rien ke politique IDPS viva tokola Tshisekedi a dit ceci. La politique, il n'a pas de brevet. C'est-à-dire, la politique, c'est la tête. Nakati ya politique, eza na CVT. IDPS viva. Yangone Tshisekedi alobaka boy. Eza na bato mususu wana thèse na ye tanga azo défendre doctorat na ye. Aloba boye. Eza na bato mususu babotama na makila ya banyama maza mutu. Eza na bato mususu babotama na makila ya bandeki me ozomona ye kaza mutu. IDPS viva. Moto ya botama lokola nyama akobanda kuagire lokola nyama. Quel que soit cycle ya doctorat na ye, quel que soit ba diplôme universitaire na ye, ngai tango na tanga ka Tshisekedi nazomona ke moto c'est un prophète, un poète. Oui. IDPS viva. Parce que nyonso Tshisekedi aloba namona kayango après beaucoup d'années. IDPS viva. Pourquoi bato bozomona awa nalobaka awa il y a deux catégories ya ba politiciens. Tozana ba politiciens à l'authenticité. Tozana ba politivala. IDPS viva. Nakoki ko expliquer binu des termes wana signification na ngeli nikolobani. Politicien à l'authenticité azali motoyo abotama politicien pour intérêt ya mboka na ye. Mais politivala ezali nini? Ezali motoyo amisali politicien pour na vatre na ye. IDPS viva. C'est ça la différence. Attendez tolobaka awa tozandenge mokoti. Ouais. Moto mosusu azoloba po asepelisa moto po apesa ye $100 ou bien apesa ye $10. IDPS viva. C'est ça la haine eza na kati ya IDPS. Problème na biso tozo reconnaître grâce ya mutute. Ndenge Gilles azali awa. Il faut na reconnaître grâce à Gilles. Oui. Mais ce qui au moni moto a commis ko combattre Gilles pour na intérêt na ye azali politicien à l'authenticité. Oui. IDPS viva. Balobaka nous connaissons en partie. Ouais, Ebignon. Oya Ebignon so azate. IDPS viva. Mais diriger c'est prévoir. Ce qui ozomona moto alingi ko régner yeba ke azali égoïste. IDPS viva. C'est ça shite Mobutu azalaki nango yango wana. Parce que Mobutu soki azalaka ke azalaki politicien gouverner c'est prévoir mais mboka na biso ekenda ndenge ekenda boyete. IDPS viva. Mobutu asalaka règne na pouvoir na ye ma gouvernate. C'est ça deux pouvoirs où il y a une différence.
la gouvernance et les règles. UDPS viva. Nazo kota na information oyo bokozela yango, bokolia pe bokofiba yango. Mais nalengi na lave mitu ya ba Congolais. Biloko oyo biso tozosala, tozoyeba koteni nango te. UDPS viva. Yango na bomonaki UDPS ça fait longtemps. Azali ko accéder na pouvoir te pona nini, pona ba opportuniste. Tshisekedi eza na chemin droite, okomona jouer na ye akei na cour. Oyo pe akei na ve, il est viva. C'est ça le problème. Et là qu'on a kosenga na ba président ba parlement debout. Eza tate ya koluka leadership. Ezali ta ya ko mobiliser ba Congolais. Pe kokomisa ba Congolais nyonso ba membre ya UDPS. Eza boete. Parce que biso tozotala 2023. Lelo soki bozolo bakeno to accéder na pouvoir mais tozosala te. À cause de quoi? À cause du partage du pouvoir, n'est-ce pas? Parce que ceux qui UDPS azouaka la totalité du pouvoir. Mais lelo to avancer musika eza boete. Yo koya bisangai keno ngai nde nazala kati ya collectif. Ngai nde ezali musala na biso ba parlementaire debout te. Ezande to komisa ba membre nyos ou bien ba Congolais nyos, Congolaises nyos to séduire bango ba koma ba membre ya UDPS pour être 2023 si 500 députés oyo bozaka na Assemblée nationale UDPS yemoko azwa 450. UDPS viva. C'est ça notre service. Yoko yebisanga ke ngane na yebani na général. Ngai nde na yebani boy. Non, eza mosala na biso te. Mosala eza ya koteya. Ba Congolais nanu ba comprendre te, ba comprendre pouvoir de UDPS et vision politique ya UDPS. UDPS viva. C'est ça notre service. Ngai soki ezalaka ke nazalaki ke nasala parlement mpo na banda korekolte bambongo bomosalaka mais ça vision na nga te. Vision na nga yango wana mosala nazosala nazali évangéliste politique historien mpo na kotalisa vision politique ya UDPS. Moi je sais que na kati na bino awa balicencié badocteur bagradué baza ebele awa peut-être boleki nga na mayele ebele. UDPS viva. Mosala na ngai yango wana naza na mosala ke tokoma eli bolingo ezala kati na biso tolingana mpe to reconnaître grâce ya motu na motu. UDPS viva. Eloko nini ozomona kuna na Kasai, eloko nini UDPS viva. Wana makambo etali Sankuru baye ko comprendre que na Sankuru wana malgré tout Mukumadi obino ozomona azalaki membre ya FCC mazali membre ya FCC na mulimu te. UDPS viva. Sous commission UDPS viva. Mukumadi azalaki membre ya FCC physiquement mais moralement azali membre ya FCC te. Ozokanga bien. Même tango bazokumisa Mukumadi obia bavote Mukumadi gouverneur ya Sankuru chef de l'état alobaki alobi bomoni te ke tobotoli bango province ya Sankuru. UDPS viva. Tango baye ko comprendre que Mukumadi aza na agenda caché ya président ya chef de l'état. UDPS viva. Mais balkoti si monsieur balongola ye est-ce que bazokoka yango? UDPS viva. Conseiller oyo ayeboy aye kofunda Mukumadi est-ce que bapesi réponse? Bayebisi ezonga nani? Ce n'est pas le moment. UDPS viva. Tango tozoloba politique awa efo toyebaka politique nini tozolobela. UDPS viva. Nayebisaka bino ke silence ya Tshisekedi bato ebele bazomona ye zobo. Ok, pas silence na ye ezali sage likolo ya ba sagesse nyonso ya mokili. UDPS viva. Même la communauté internationale bazokoka ko comprendre Tshisekedi te.
UDPS viva. Bible elobi ke zela nanu mikitisa pote nzambe asala nini. Tango Tshisekedi mikitisi nde nzambe sikoyo. UDPS viva. Eza na makambo mususu tozolobela awa opreparaki yango te. Eza boye te. Parce que tango tozotanga kombo wana intelligence na sagesse ezobakisama likolo na yo. Parce que Nzambe moto azali appartenait numéro 1 ya chef de l'État. Amen. Amen. UDPS viva. Ezali communauté internationale te. Mais appartenait numéro 1 ya chef de l'État, c'est Jésus-Christ. Yamana boyoki mende azali moto ya franc-maçonnerie, azali moto ya kaka. Mende azoloba bien. Alobi entre Félix na Jésus, il n'y a pas match. UDPS viva. Mende pe alobi bien. Alobi que Jésus na Félix. Bolingo Félix azanango eza bolingo oyo Jésus ayaki kokufela bato na mokili. Mende moto alobi ngai te. UDPS viva. Ezali lambere mende moto alobi ngai te. Parce que mende wana azana labo ya FCC. UDPS viva. Soki totali na cash na biso na FCC na PPRD boyebisa biso intelligent baze ebele wapi monite bozoyeba te. Soki totali physiquement ke bato ya mayele baze ebele wapi FCC papa kashite. UDPS viva. Bato nyonso oyo baza na cash baza na expérience ya koleka bato ya FCC te. Parce que soi-disant docteur, oyo tozobenga bango docteur, professeur à l'université, baza na ngambo ya FCC. Eza boye te. Mais pourquoi cash azali ko compliqué bien UDPS azo compliqué ebele ya bato plus de 450 partis politiques. UDPS viva. Mais là qu'on a zoyebisa bino que appartenait numéro 1 à Félix, c'est Dieu lui-même. UDPS viva. To évoluer. Bozozela kaka makambo oyo ya kisantu. Oyebi makambo ya kisantu. UDPS viva. Basekre bimakate asali nini? UDPS viva. Tshisekedi alobi laissez-les aller. UDPS viva. Botika ya kende. À cause de la bloquer quelqu'un, Baba ko démissionner en bloc. Na yebisa kibinu lobby awa. Que libulu oyo kabila timulaki ezali libulu ya kotindika ba Congolais ebe. Nzokande FCC coalition UDPS viva. Coalition ezalaki ya bato mibale. UDPS viva. Accord ezalaki ya bato mibale. Tango Fachi a eu pouvoir, présidence. Bato ya FCC a bloqué Fachi. Kabila telemi na katikati. UDPS viva. Coupe ya bato ebele awa. Fachi awa. Kabila na katikati. Kabila communauté internationale bazo sa nini? Bazo senga ye. Moto ya kopesa bango ye ezali kaka Fachi. Eza boye te. Kabila lobi que j'ai besoin de protection. UDPS viva. Fachi yebisi yo za besoin ya protection. Metala eloko bosali ngai. UDPS viva. Politique ezelo komoko mabe. Tango kaka Kabila tali danger. Kotoyo libulu, kotoyo mos. UDPS viva. Akokende wapi? Kabila nde moto ayebisi Fachi boy. Naza na besoin ya protection. Protéger nga na bana na ngai. Parce que communauté internationale baza déterminée. UDPS viva. Fachi ayebisi ça va. Pour na protéger, il faut que ça la coalition. Na kati ya gouvernement il faut to kabola katikati. UDPS viva. Parce que bango bazalaki na pouvoir administratif. Mais biso tozalaki na pouvoir présidentiel. Bozo kanga bien.
UDPS viva. Or que pas eloko etambwisaka mboka ezali pouvoir administratif. UDPS viva. Kabila lobi d'accord. Nandimi to partager. UDPS viva. C'est ça la coalition. C'est ça la coalition. UDPS viva. Yamana boboni kuna. Kabila keika kamukolo ya suku. Bapesa yekit babengaka ye autorité morale. Eza boyete. Kabila tango akei na kisoto. Olie bapesa yekit liboso ataka autorité morale. Kabila boyi yango. Pourquoi boyaki yango? UDPS viva. Soki Kabila avandaka liboso bandeko na ngai. Balingaki baloba keke Kabila nde moto azali kontete bango. UDPS viva. Eza signe politique. Mais Kabila anizongisi sima. Balobi na bango. Bon cesse ba faire o bozo sala. UDPS viva. Nzokanda objectif na bango ezali nini? Ezali objectif ya kolongwa na coalition pour ete basala alliance. Mais c'est trop tard. UDPS viva. Ozomane esika facha lekeli bango. Kabila lobi ndenge bozaboye. Soki bolingi tokende ebele te. Pour soutenir kaka Félix. Wana ezali déclaration Joseph Kabila asali. UDPS viva. Tango top Congo accueilli. Parce qu'il y a des ministres. Il y a PP, il y a FCC. Bakende Kikuna. Oh! Tango ministre azotika poste na ye administratif. Azo kende kuna, c'est une infraction. UDPS viva. Amani batona politique bayebi yango te. Mais batanga. Ministre yo zali ko incarner nation kati na yo. Mais yo otiki nation ozo kende na réunion ya regroupement politique. C'est une infraction. Automatiquement, il faut pas bengana bango nyos. Tango kaka bato ya top Congo bakei kuna. Et là koni ne salami tous les ministres tout la musi yasasa. Oyebi moto ya répondre. UDPS viva. Parce que chaque ministre essaye qui va attendre le micro. Mais ndenge nini bakimi na 4h du matin. Félix Azo Sekabango. Politique tozo sala ezali politique ya mkuu wa nzoko. UDPS viva. Mbwa ata minu na ye umeli panda sekata pobuka mkuu wa nzoko ezalaka pasi. UDPS viva. Bazui ya bango. Tango Jean-Marc Alobi na boyi tebo nage. Tala, chaque langage politique a sa signification. Soki bozoye bate Jean-Marc yema comme Tomi Lobela kite parce que babona ka agenda caché ya FCC yango nazo na Shadari kimono lataki osuki wapi Robert Apena alobaki ke tozana système ya perkit mais kuna UDPS viva China lambo na bango ayebisi bango ba maître nyonso bozonga awa Toza makasi lisusu te. Toza na grand maître. UDPS viva. Toza na grand maître au-dessus des maîtres. Oyo bazobenga ye atoana Félix Tshisekedi. Chef de l'État abanika nie. Oyebi position ya chef de l'État azomona bango te azomona nanu est. UDPS viva. Na yebisa kibinu kenzete bakata kango na misisa. Chef de l'État alobi ngai naza na préoccupation kaka ya Kije, quartier général. Tous les généraux du Congo oyo bolobaka ke bozwa ba formation oyo bosisa na ba académie militaire binu bokende bosisa nde guerre ya ES. Alors na Kinshasa bientôt toloti kaka na ba major. UDPS viva. Quartier général. Soki balobi quartier général, c'est-à-dire ba généraux nyonso. Il faut bovanda wana. Toyeba nana zo trahir nani. UDPS viva. Mamani politique esike ekomi. Ekomi mukuwa. Ekomi mukuwa bazo comprendre politique lisusu te.
UDPS viva! UDPS viva! Laissez-les aller! Tshisekedi ayebi sabinu ke Kabila bozomona akotika ya kaka na mwasi na ye na mwana na ye bakongole nyoso bakoboya ye UDPS viva! Kabila comprendre ke bakongole balingi ye lisusu te eloko nini etindi bango na Kisambi parce que bato wana baza na basanction internationale ya communauté internationale UDPS viva! UDPS viva! Bato wana bazotala ke lokola toza na basanction me babakisi lisusu basanction tokosuka wapi po justice ezoya awa ezali te pays UDPS viva! Omoni esika ezalaki shopyards na GB ne place wana bazobongisa baboshab bandakala bamende moto na moto akosamba selo infraction na ye bakokangama awa UDPS viva! Soki bozoyeba te plan ya chef de l'État efo to soutenir Fachi parce que Fachi nde azali incarnation ya peuple congolais. Consommer Fachi mosala na biso eza ya kosensibilize bakongolais nyonso gratuité ya enseignement yango ekangi bango singa na kingo nazoyoka moto mosusu azoloba awa tala toza bacombattant toza bapoliticien eza boye te chaque langage efo kotia yango na laboratoire ozoyoka ngai même information efo koanalyse yango efo kopurifie yango avant ya kopesa epai ya bato UDPS viva! Gratuité ya enseignement ezali ya mutu te ezali constitutionnel mais bato wana bazalaki pendant 20 ans bazalaki na mauvaise volonté ya koaplike yango moto tomoni ke aza na bonne volonté ya koaplike yango ezali kaka chef de l'État ntango ozolanda information bato ya FCC obozomona wana batikali bamoribo UDPS viva! Égyptien oyo bazalaki konyokola biso bokomona bango lisusu UDPS viva! bakonage mele rouge ezosala nini yango nde omoni sortir etikali kaka moko UDPS viva! avana chite mpo natikela bandeko boyebake soki okatisi vivant na Brazzaville saso azozela yo boyokinga bien mais fleuve ezali soki oyebi nage te UDPS viva! Boprepare bagage na bino malamu UDPS viva! Ntango bozoloba ke bazobimisa bana na bango papa aza na sanction na famille na ye mobile bakokende wapi biso na bango awa. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie. Suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs. Le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus. Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tchubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.